Mais nakofinga mpenza yo moto ojoue film wana, bafinga mpenza kitoko. Mpe leta ifo eyebaka yango te, biso tovandi me bango nde bazoprovoke ito batika Fleur tranquille. Oyo alingi asala film na ye, apesi idée, nakomi film, bato bafilm asalite bakoma bakoma YouTube eyebi nene mpo na ye. Gabi, ndeko na ngai, ngai ndeko ye Gabi, banda bato ya Belgique banda ofinga Gabriel nene eza ya comment bose retire bino tout, mais ye atindi cotisation na ye et puis ya Gabi sans esprit ya zwi ah. Bienvenue chez nous, Vérité News à télévision. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir à tout dépend l'heure à laquelle vous allez nous capter chez Vérité News Télévision à la présentation de Décarré Bachia, Mobali Sangolom de Goya et Makamboeza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus. Si c'est la toute première fois que vous tombez cette vidéo, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je toujours pour la informer, nous plaçons d'informations quand il s'agit de vous tenir compagnie sur Barana. Mesdames, Messieurs, aujourd'hui, j'ai le privilège et l'honneur. Ça fait beaucoup, ça fait un bon bout de temps. Elle fait, elle passe plus chez Vérités officielles. Mais aujourd'hui, elle a porté son choix na Vérités officielles. Il s'agit de Dorcas Bolokoko. C'est avec elle qu'on est en long et en large. Comme ça, le grand livre, c'est ça m'a mingi. Pour toucher muke muke par rapport à l'actualité. Si la régie est d'accord avec moi, à la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Dorcas Bolokoko. Bonjour Dekaré Bachia, bonjour la Junior derrière la caméra. Voilà. Et bonjour na baino so bazolanda biso, surtout mingi na babacoup. Voilà. Babacoup ya monde entier, je vous salue. Merci mingi na bino, merci Nassi Abissam, l'impératrice, la fierté du Congo, la fierté d'Afrique, on peut dire ça. Et merci Nayo, merci Nafi Rego, la Pazouria, l'homme du moment, le roi de la rumba, le roi du 24 heures. En tout cas, Yayo Yango, je vous aime tellement, Batutu, Batunanga, nalingi bino mingi, Sam Koukou, le nécessaire, Motema Yame Koukou, Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur, et pourquoi pas les Bombuta, Moufinou Europe, bonjour à toi, merci. Et aussi à José Makese Vicky Toko, depuis Paris. Yayo Yango, Mama Zozona Inde, wana zara biso, Mama Zozona Inde, on t'aime beaucoup, Mama Mekungu, Mama Eli Mbivi, so omoni na terra ya bien na tusu, nalati montre danger na loboko, ezala grâce ya mama wana, Eli Mbizi, hymne national. Mama Eli Mbizi, hymne national. national. Ye na barai ye na bamontre azalani te. Mama Eli Mbizi nayebi na kaka montre mare te. bazelaka komo eloko nanga makolo oyo esalanga mwa bien po ye mpenza tala bilo ya qualité tindela biso. Voilà, donc avant tobanda na basujet mosusu oyo toponaki tosolola nao lelo, esoma elingaka mba moko Dorcas Bolokoko na kati ya babacook nde olobaka bonjour babacook. Ozalaka mama leki ya babacook, mwana babacook, ozalaka mwana liboso, ozalaka nani ya babacook en fait? Bon, moi je suis juste fan de Sila, naza de mama Sila. leki te, naza mwasi te, nani nani te. Je suis juste fan de Sila ndenge babacook tu bazali, Bazali. ndenge nga mpe nazali, mais sauf que nga naza vrai nde ya Sila. Ah ok, oza vrai ya Sila. Voilà. Voilà, parlant de Zicom Award, Zicom Award oyo eza ezosalama libanda mboka oyo basélectionnaki Sila Bisalu, Michou Mbembele na C'est trop tard. Mais par rapport à bavote, omona mpe message ya Sila Bisalu asalaki, les gens disent que soki Sila kuna niveau apesa da message bongo bato bavote, bapesi bato baovote mpe te. Est ce que oza na message ya koconscientiser bato, bato bapropos, bato bakoloba contrairement ya message ya Sila Bisalu? Voilà, merci beaucoup Dekare Machi. Ayebi nga makambo ya congolais. Congolais aza tellement bizarre, yango ozomona tozofaire reculer mboka parce que c'est le président actuel Félix Tshisekedi Tshilombo fait des efforts ya mboka ebonga, ekoma lokola poto toenviaka. Mais soki ezokomoko ekokoma lokola poto wana te, parce que biso mo bakongolais toamutama mabe envers président. Nalingi naloba ni par là, ezali likambo ya babacook te, ce que les gens oublient, eza likambo ya République démocratique du Congo. Banomine Sila te en tant que bacook, non, balobi actrice congolaise, banomine ye na catégorie ya meilleure actrice congolaise. Donc veut dire que na kati oyo balobi te que meilleure actrice ya bacook. Ce que les gens oublient, c'est ça. Sinon RC na ye na message na ye apesi na peuple congolais, alobi bovote. Si depuis vote ebandi azalaki numéro 3, sikoyo akomi deuxième personne, numéro 2. Azomata malema. Azomata, mais ere eza likambo ya mboka po biso tokoya kolobela, toloba abacook vote bam te. Ye moko amoni ke eza likambo ya abacook te, c'est pour tout le monde. Il faut nena apesa message na na peuple congolais, dire au peuple congolais que non. Sila Bisalu, ndeko na bino, yaya leki nani nani na bino, tala banomine boye, place boye, place boye. En tout cas bovote, parce que ezala te déclaré to bato te. Elle est la première actrice oyo aza nominé na Zikoma Award na RDC depuis théâtre ebanda. To omoni esika place wana oza choqué mwa mingi, place wana. Depuis théâtre ebanda, nanu banomina actrice congolaise te to acteur congolaise te, congolais plutôt te. Eza première fois. Sila azali première actrice. Yango nazoloba, omoni, so omoni bato bavandi bazoloba biloko wana, eza jalousie na motema mabe na keto. Pourquoi biso tobanda théâtre avant Sila? Komo banomina biso? Mais ndenge mwana mwasi aye na babiloko ya nomination, et puis nomination oyo na mboka ni mboka moko ya baanglophone, olinga ata mboka bafrancophone. Chose étonnant. Voilà, on veut comprendre. C'est la jalousie en fait. Bandeko, Sila ndenge aza wana, aye te parce que aza l'échec, non. Soki azalaki l'échec te, alingani kuta ye ndeki acomprendre ke tokomi pembeni, nakomi niveau likolo, natina na bapourcentage ya moke mpona attendre première place. Soki botinga bapourcentage wana, nakomi premier, toke tozwi trophée eyo ekoti po trophée ya Sila ekokotisa mbongo na ministère ya culture. Comment ça? Mais je te dis, ebele bazwaka batrophée gratuitement, bapesaka bango mbongo te. Il y a même des artistes musiciens bazwa batrophée eza gratuitement. Mais tomoni yaka azwaka batrophée, mais c'est gratuit. Trophée eyaka na mbongo te. Asalaka bafeaturing gratuitement, eyaka na mbongo te. Mais Sila Bisali, trophée na ye ya Zikoma Award wana ekolanda na mbongo na nsima, ekozala accompagné na falala oyo ekotisa na ministère ya ministère ya culture. Et puis Sila Bisali va encore bénéficier, yaya. Bongo sikoyo eloko eza ya Congo, si asala baku bakomisi bango ya bango te, il faut na ya nayebisa Congolais. Orgueil. Nalobi ye orgueil. Nabi. Nanga azala batrophée ebele na théâtre depuis théâtre ebandi, n'est pas que c'est Sila. Sikoyo biloko mosusu ya biloko tokosambala bato te, tokoloba te, ça se voit directement que ye nde meilleur, c'est tout. Okomisa biso teti te, tozalaka déjà teti zela nayebisa yo te, lokuta oyo bokomokosa bato te. Aza nommé. Bo bakenda te ndeni? Bavote nanu, kasi bandeko nde mpe bavote loka banomine na nini moko ba États-Unis. Soki ezaka ezake banomine en tant qu'actrice congolaise, soki efo bavote wana mpe bitokoyesaka baku bovote ndeko Bellevue. Bino bamitema mabe te, bashia bino balingo aye te. Bino mpenza soki olobiki eza esolo ngambo lokoko abakuka vi na vote makasi parce que aza congolaise. Tosalaka rivalité oyo eza makambo eza normal. Tosalaka rivalité te ke yani te, rivalité moko ya normal eza concurrence loyale. Bango nde bakomisa yango ya haine, bango nde bakomisa yango ya motema mabe. Yango moni eza na bato mosusu balobi ke kutu mama na biso alobi tovote Sila te. Tu veux peut mabe eza, mais biso soki eza ye banomine ndenge yo olobi, Sila kosoulever jamais point ke Dorcas bovote Sila te. Bana nao ndenge ndeti nga Sila kobengaka akebisaka ke Dorcas sala boye, sala boye te, esimba te. Oh, mais je te dis, esimba te. Oh, Sila abengaka biso nasala mbubila ndenge esimba te. Moi, je travaille pas, c'est Sila. Et puis nalingaka mwa mwasi yango ayebi ke je vous paye pas. Makambo kutu osala, Sila alingaka nango te, abengaka na ye mpe po soki nayebi moto osalaka alingaka yango, mais boko bomona biso tolandela na ye boye. Basorti bozala na sala. Bofilma, filma, filmaka. Taza aéroport tonga tuke eyambe. Misiki ya fuma bomba mpe danzare ya ozonga. Omona. Mamsaki sasa. Yango biso babike. Ya discrétion ya mama. Makasi moi, c'est discrétion yango mona réussira toujours la vie ya yoyo. Ya yo na discrétion. Donc voilà, par contre, quelle chance tu donnes na Classico Mawa? Est-ce que tu espérais que Sila Bissalo aura remporté ce trophée? Oui, parce que totika lelo, tofai na jour moko ezali lobi. Lobi esi ya lobi. Oui, vote esila le 9. Ok, le, le, le 7. Et 2 jours. 2 jours vote ezosila. Yango tozosala babakuka tovote. Même eza déjà place moko, donc atikali na bapourcentage ya mokie. Pardon, cher ami congolais ou congolaise, kinois ou kinoise, tovote Sila Bisali parce que asali fierté. Omoni lelo tozolobaka ebele, baoloba na mitema mabe, mais so bavandi baoloba non, du jamais vu. Jamais vu. Elle mérite cette place. Ozomona baoloba yango baza ebele. Babien batravail, baexploit. En tout cas baoloba yango mpenza ke elle mérite cette place, azomérite. Bazali baoloba yango ebele. Yango tokosenga na peuple congolais oyo tout oyebi ke azali congolais. Vote, vote, vote Sila Bisalu massivement, ekosala biso bien, ekotombola honneur ya Congo. Na 2023 banominaka artiste moko bope, artiste wana azosala. Voilà, vous comprenez que c'est Dorcas ya Bolokoko, elle est face à Décarré Bachia chez Vérité des officiels. Donc, on sort alors, là, je pensais les grandes lignes d'actualité. Tout on touche ma Ziko Mawa. Quand on est sur le Dorcas Bolokoko, le but voter massivement, tout fait sa chance dans mon mboka parce que ça, les ya Congo, elle comme Baba, ça, les Congo en général. Tout le monde est congolais, congolaise. Pourquoi pas que tout touche ma communauté, nous tous, oh, savoir faire, nae, on va voter, na Ziko Ma. Pour voter, Ziko Ma, c'est très simple. Pourquoi pas dans Bandela, on doit changer, on va Gmail, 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 pour faire que les télé, on a, elle a si là, elle est dans le bon. Voilà. Donc, c'est Bolokoko. Ouais. On a likambo yo. Tola tolamuki sila biso tosala tournée awa, bakobenge mama Tour du Monde wana. Tomonaki quelques personnes oyo ya bonne foi, tomonaki bapostaki Sila Bisalo, Sila Bisalo, mais bizarrement to curieusement, na ndako na ye moko tomonaki neti mwa kara. Mais contrairement tozomona ndeko na biso na koma Mobutu asoki okende mpe poto oyo. Pardon. Mobutu akufa. Voilà, azoke poto. Tomoni na ngambu kuna ebandani mpa Mama Kalunga. Mama Kalunga asali video ya 4 ans na nsima, akotombola ndeko Mobutu. Tomoni mpe susu bapage ya Simba, elobi ke une Simba mpe une Simba en Europe. Pourquoi c'était bokabwani wana? On se voile pas la face, biso toyebi ke Sila biso aza produit ya Simba. Ndako nyonso ezala na baproblème nango, mais so ezalika malamu mpona avantage ya famille na bino, fo kobetela maboko. Nayebi te problème oyo ezala na kati ya Simba, yango ezopekisa bango balakisa motema malamu envers Sila Bisalu. Dorcas Bolokoko, ton avis par rapport à cela? Merci la question, très belle question. Nakoloba, Nzambe apesa Sila déjà famille. Nzambe akabela Sila population. Sila aza eloko oyo omoni, oyo nzembo oyo Trinite ayemba, eloko bato baimagina même pas, bapensa même pas, car okoki kozala, koki kobriller eyasi kosila bango moko. Simba etonaka bango, bango na Simba bayebaka ke Mobutu nde moto akozala étoile na bango. So esurprendre bango, olie ezala Mobutu, eza nde soki osila motu akende likolo, vu que bazalaka jaloux ya Simba, ya Sila plutôt. Balingaka Sila te, balingaka avancement ya Sila te. Baluki basala nini? Badéstabiliser. Nazonga na question oyo olobi. Sur 100 ya bachaîne YouTube, naoloba bien, 99 baza pour Sila Bisala, 1 na oloba so mpe 1 wana bane pour bango. Bango baposte Sila, baposte Sila te. 99 chaîne ya YouTube eposte Sila, 99 page Facebook ekoposte Sila. Koloba kutu te, ekoyindisela mpo na Sila wana. Bango baluka bakaboya, bakovote Sila mpe bato bakoposte ye. Sikoyo Simba yo moko so ovote plutôt oposte Sila te, ekochoquer ndeti banani? Parce que ndeti ngai azobenda nanga choqué, je sais que na Simba wana Sila azalaka nene. Nayebi ke na Simba wana balingaka na bango Sila te. Ekochoquer ndeti ngai na nini? Po boyana bino bino moyaloka mutu moko aboyinga, me Yesu alingi nga. Me nayebisi yo. Topese te. Yo boyi no nga, me Yesu alingi ne nga te. Abenga nga bima si vient nana Sila no te, po Yesu aleki yo te. Nde mona Sila, yo boyi Sila, mais Sila ana 1 million de personnes oyo balingi ye. Parce que yo wana yo moko, est ce que Sila aza na ntina te? Et puis est ce que Sila pemaka na pema Simba ti Sila aza évolue, asala makambo nde kitoko, asango na Simba? Oh, bande bajaloux, eloko ebomi bango. Baposte bango kaka mo, baposte ye, talaka bango Facebook mobima na to you surtout. Babi babeti mpe karabo epoani, qu'est-ce qui se passe? Mongo yana memi ye. Bamemi ye te, bazalaka makangu, me likolo nanga peki 3600 $. Oh, pardon. Oyoki? Te, babi yaya memi. Te, amemi ye te, bazalaka makangu. Likolo nanga peki 3500 $, mais bazalaka makangu, soubassement makasi yango wana. Bazalaka makangu, mais likolo ngo yeye apesi, apesi yeye 3500 $ bamemi. Tali yo ti bareche leki ne mo moto apo ati so bareche. Mais déranger ne baposte kuna. Ya likambo nini? Soki emiliki na page tu ya Facebook, omona foto afilme asila wana ya sika, inattention to inintervention to inenini, omona yango partout. Okota Sila ya Sila, siko oyeba otie wapi? Ka Bango nde baposte ye. Yango echoquer biso. Ya moto azwi neti ne na examen d'état katani. Mais pourtant, ça se voit que peut-être un groupe Simon peut-être aza ba problème ebele. On s'en fout des groupes Simba. Biso tokota SI. Moto akocartonne, c'est SI. SB, biso otaka mama SB, SB na SB, le reste, ça nous regarde. Avant libala, ndimo mpe fona ndako na ndimo, mais so ndako na ndimo te, faut luka kobongisa peut-être c'est pas, faut luka bongo. Ndako osi balingeke te, bandimi ezalaka makasi. Ndako bato nyonso balingo te, kaka motu moko balingako te. Ndako yango bolingana na bino, ngati nani babolingana, nalingisa bino makasi. Moko balingeka te. Ka balingana te, ba bajaloux, bandima te ke koavance, bandima te ke sila okoma le populaire, bandimaka te. Bamonaka ye bani, ye moto ya français, basous-estime ye. Sous-estimaki ye. Bamonaki aza eloko te, mais Nzambe na miracle ye, Nzambe amoisi, sila atomboli ye. Faut jamais sous-estimer quelqu'un. Opesa nyonso chance. Ebiso moto akufi te, kozwa te te te, po oyebi te mokonzi mba ovisite. Nga mokoma likamani abalaka, nalobaka te nobala wana eza témoignage. Jof Mania, Malika joto esali. Malika Mania. Moko Malika abalaka, natala libala Malika boye, nalela. Lela pwani? J'étais tellement touché. Par rapport à quoi? Par rapport à tous les injures que mokili elobaka Malika, to nyonso bato baloba na ye. Na ndima atika Malika obala, navai na bi o seke nga mpe nini, naza ata bato baoloba ya na motu moko ondima ngai. Alingoka nde ozali. Ka nde naza na forme na nga. Et puis baza Baza mpe. Baza ko obala te nini, père aza ko. Aza kinto, aza kinto. Oyo te, mobali nanga vanda, mobali azali, azali, azali ape, eza tos yeyo, azali mobali nanga, ezali. Azali père bapeti. Mais eloko natuna mpe kaka, nazoka tuna Dorcas Boloko, tomonaka mwa ndeko na biso Linda waza mpe bombo oyo ya Therese abengaka bango babombo ya SB, asalaka clip na ndeko Fali, na ndeko Joel. Na kati ya clip wana, ere clip ebimi, toyoka ndeko Sara alobi ke soki neti mwasi ya théâtre bosala clip, aza fille sans valeur, mambo ebele ebele. Mais tola tolami, tomoni mpe ndeko Mobutu asali clip na Fali, seke sans valeur mpe. Yeru sans valeur te, kaya peut Pardon? Kaya peut. Na ndeni? Kasi te, mpo balobaki Linda sans valeur, parce que Linda ane mwa mokie, sans valeur esimbi na ye, parce que ye maa mokolo boye, faut bajubiler kasi peut. Yaya Rosia Pasha, nokili Rosia mawe, Rosia obimi pasha moko yaya kolinga soki bazazaka bakiti na maa mikolo boye, oyo mabe. Bozo ezokiti na maa mokoko boye, mozo oseka melongo etaka. Tala filme nga nanu, filme nga, naza expliquer bato balobaka nini na français. Je suis belle de figure, n'est-ce pas? Je suis belle de taille. Vrai ou faux? Sikoyo nga nanga leki, tala, soki nazalaka warrior ya Mobutu, ya Fali, olinga ozwa nga toloka. Tala, nga nalingaka Fali te, nalobaka yango, j'aime pas Fali, mais na clip ya Linda nasepela mokie na Fali. Te, namona te Linda simbi ye na clip yango, adécoré na Fali, ocomprendre? Mpo Linda décoraki na Fali. Sikoyo nateli, sikoyo na clip oyo ya mibale oyo, Rose ya mwana mobali, bato abunani, mais vu qu'on a motu ofasala jubilé, oa na faux chéri pembeni, ebimi. Bachia, un moment de la vie, tozalaka sérieuse. Omoni eti nga boye naza sérieuse, omoni nzoto nanga Dorcas boye, ko ndenge aza, il y a des choses oyo nakosala, oyo nakosala te. Makambo mosusu oyo namoni boye na ba non, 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 na taille na nga nasala yango te. Bien sûr que âge na nga eza na se, mais vu que Nzambe apesanga, tala nzoto monene oyo, nasala te. Ocomprendre? Nasala mpenza te, mpo Nzambe akabelanga, yoka nzoto, nasala te. Mais sikoyo naomona mama mokolo, âge ya jubilé, omoni banzoto ya bamobutu, ya banzoto fo bavanda na ndako ya libala. Akomi mwasi, ofa rêve mariage, asila mwasi, ofa rêve théâtre, rêve boye ya soni. Nzoto eza mwasi, ofa rêve mariage, arêve avanda, bota, aconstruire vie na ye. Mais oyo omona mama lokola ye, mama mobimba boye na ebele monene, akomi na niveau asasa client, osala si mpe clip, c'est que réflexion na ye eza trop bas. Mais ndenge babeke clip aso ezalaki Sila bombo. Mikolo naobenga Sila nani, bébé chouchou na choupette, mwa Sila bisali nabi Sila na 50 ans. Momo ndenge adégageaka, azala na 50 esila. Po ya Sylvie boko 50 esila mpe 50. Eh, baza âge wana esili yo mote, baponana basalaki ya miki. Baya mikolo. Baya mikolo, baya kala, bato ya mama ngbele. Boyebi teke sila yali ngbele, sila yali ngbela, sila yali ngbele. Linda makasi, mpo Linda bébé bonbon, bonbon, bonbon. Prochainement Fally zwa sila, abongisela clip. Apesango le meilleur. Omoni clip ekoma taka afia mpoka. Toyebi Fally kolo 1 million, mais ti siko Fally abeti 1 million te. Fally ana 200 000 ka te sa jubilé yo mpoka yo te, tika bani te. Po omoni eyemi bilongi mosu, motu po atali, aobandela clip kaka mpona elonga motu wana. Concordance mpe ya nzembo ezokende. Kasi te aotilaka ekoseka Junior, natilaka clip mpona Junior. Mo Junior, il est beau, il est mignon, il faut natilaka clip mpona ye. Azo attirer en fait. Voilà, sikoyo ye azo attirer te longo ma femme de nuit. Azo attirer, oui. Abeti jupe bongo ya batie pantalon casque, mamutu kitoko bongo. Ye aza makolo na ozwa bato bamona makolo na ngai epona makolo kitoko na vrai chéri, Dieu m'a créé. Aza tan papa sepela mpenza. Papa sepela. Apemani mpenza. Ayela problème te mpenza, akutana na yo. Dakuna mwasi ya monene aza su propre, ya pesa solo te, oka gu mwasi ya monene apesa solo te, oka elenge wapi ndeti babiso boye. Fally pekea te, mwasi aboya parfum na vie. Nayebi donc moment de la vie nde balobaka ke kobamba libanga, parfum babaka nini, so likambo ekomeli te, kozwa vite ya koanalyser makambo te. Tola tolemboka, tomona Sila kenda poto, asila poto, mama Olive ekitaki, emataki, ezongisaki. Sikoyo balobi mpe makambo ekomoke bien lokola Sila kenda poto, mama Olive Mobutu bake foto ya yaya foto Ferre. Ah, bato saleté epa Ferre bazalaka te. Oyo basi bongo te, je te dis, babi bato saleté epa Ferre bazalaka. Nalobi Ferre ayebi ye te. Ferre aza mwana ngiringiri bandali na ndenge mabe te. Bana Bumbu, je vous salue, je vous aime tellement, mais Ferre amwana Bumbu te. Bona mwa Bumbu. Akota ya na oteka mapa kuna ti lelo, okoma na mbongo, okabela bato bambongo, ya na otekaka mapa, avandi kaka mpe na ndako niki mitala mabe. Oyali na famille, oyo famille de vie esimbi ceinture, mais po ke bien, faut ke babi mpe faut bazonga mpe. Azalanga mona oke pota Bercy ya biso na février. Ya kofinga bato, kofinga na vie, non non, so likambo ekomi te, kozwa pression, ofinga te. Bato bafinga esi, mais loto moi mpe bato ya pota mama Olive ezotamboli monde entier, ocomprendre? Tout du monde. Tout du monde pota mama Olive, mais poto yayo teka Champs Élysées et puis yaya azalaki na nzala, poto nakokita mama Champs Élysées, quelle source de l'Europe esopi yo. Niongo suka. Tomoni vidéo ezocircule sur les réseaux sociaux, toyoka nyonso bacomédien bazosala film, mais na film na bango bakosala, on dirait histoire bazokende de peur na histoire ya Flore na bamwa onde toki mwa bambwakela mwa boye wana ndeti ya humiliation. Au contraire, na makambo ya kosenga ya bibembe, tomona bacomédien basenga, basenga makasi, bana banda kokufa, ezalaka mama Olive te, biso likambo papa asala biso kota bamama biso ekomi na ngambo na biso. Pourquoi kocréer biso film ya modèle wana? Tomonde idée ya film eke de père na histoire ya Flore nde bandeko basengaki role bandi na kati ya point wana. Bon, ngai nazo comprendre te pourquoi kosenga na biso bajournaliste dérange bato. Matanga Flore, tomonaka même na bafamille bozangi, bozosenga, toza bato, tokoka te, biso okoka te. Omoni bajournaliste oyo na baartiste comédien baza bamillion, tomonaki mpe baya kopesa bamillion te. Tomonaka te baya kopesa bamillion, tomonaka biso yango te. Basoi-disant baza bato mbongo, Fleur pa leke pa bango, Fleur adefenda bango. Ngai mona azalaka victime ya ennemi ya Fleur mpo na artiste wana, mais tomonaka mbongo apesaka te, eyaka te. Sikoyo soki biso bajournaliste toyo osala demande na télévision, kosenga edérange bino bato théâtre nani bosalela yango théâtre? Surtout nga kanda na nga mingi, nayebi ke Jérémi bana na chaîne eya plus na Jérémi. Ya ndeni. Jérémi, tu vois, succès soki oyeli yo, oza wana, tu es warrior, mais wana ofani mpe ya bagaulois balingaka yo na ndenge ya théâtre, ocomprendre? Mais soki succès eyeli yo, okoma oluka mélanger bathéâtre na yo na makambo mosusu na musique, attention, okokota na carrière na karo ya mabe, okweya, okweya na ndenge osaka te. Ok, nani nani bengaka warrior? En tout cas okweya, attention. Toyebaka nini oyo tosala, yeba nini ozosala mpo oyeba place ozokende. Kosala film na makambo elekaki te, comédie mpe elekaka te na ndenge ya mabe na bafilm. Mambo bafleur, bino bosaleli yango film, bosaleli yango film dire à quoi? Parce que vous avez besoin de quoi? Qu'est-ce que c'est? Bajournaliste basali bino mpona nini? Est oya tofingi bino, tomanke bino barespect, komi bango porte bato baplainte? Non, biloko eza babiloko oyo mpe leta ifo eyebaka yango te. Biso tovandi, me bango nde bazoprovoke. Tala, journaliste balobi toza quatrième pouvoir na monde, vrai faux? Vrai. Siko ere bino bozoprovoke biso, ere biso toya, balobi tike théâtre eza quatrième pouvoir na monde to deuxième pouvoir te. Balobi bajournaliste wana ndeti nga boye na carte nanga, me nakofinga mpenza yo moto joue film wana, bafinga mpenza kitoko. Togarde babane, to se respecte. Matanga fleur, totika fleur eza kundi, botumbola bapote mitema bato ezokakala to ndenge. Ndenge bacomédien mpo basalaka na daa bafilm, tomona basalela, basalela peut-être Suzi film, basalela Mobutu film, basala ndenge na bango. Biso toboyi, basala ya bango, biso te, biso toboyi. Parce que blessaka facilement. Basala ya bango, biso te. Landri Olomide kidoka nzete esali, biso te, basala ya bango. Oboyi mpenza? Toboyi makasi po fleur esi akufi. Le Bible elobi mo laisser les morts enterrer leur mort. Akufaki epema na kima, ai na kimia plutôt. Batika fleur tranquille. Oyo alinga sa film na ye, apesi idée, nakomi film, bato bafilm basalite bakoma bakoma. Belo mpe dérange no bagaulois nde chemin mibengaka na warrior. Edérange biso ya nini? Eza opinion na ye. Moi je défends cela, mais je suis gauloise. Est ce que bato to balingaka sila bisali baa bagauloise? Ezanga edérange nga te, mais soki okoma kota ya carrière nini to na plutôt na page ya bagaulois, tosisi makasi mpo na injure ozala te. Donc to babeti na injure ozala te, akoka te mponga oyo na film nga na Ferre ata oliaka na sila place moko, excusez, ata oliaka na sila place moko, so gafele Ferre kobanga no te. Donc ya babosinaki sila ayanga, je te dis, ata oliaka na sila, botya mpenza loboko boye na sila, mais so na oya sila te, sila asala eloko te. Nabika moto asala eloko eza yo nde oliaka na sila. Donc na oyelo na otya mpenza oyo eye awa, oyo eye awa. Voilà. Fingo kitoko. Oyo ye awa, oyo esila pesa mambo ofingo na miso nanga, faut tika ofinga, alobaka normal kofinga. Te, nalobi te na ofinga motu mpo na sila, non, nalobi mpo na Ferre, parce que moi je suis prête mpo na Ferre ya kodimine motu, akoluka dimine Ferre. Soki Jérémi akosala biloko na ye mpo na Ferre, Jérémi tokosala nga no mama na guerre, tokende ofundaka na leta te, mpo nga na na tato asambelaka lisusu te. Et puis guerre na tosala nini? Succès carrière. Oh, je te dis. Wapi? Boni basitisa Nzambe ti lokola biso toyebi nganga to toyebi kitisa Nzambe eya ekangi evandi nango mokili eyebaka Dorcas na nganga te na kisi. Dorcas eza problématique. Voilà, comment question na suka émission, toza sujet oyo tola tolamuki kaka na maide kaka ya bamatanga oyo tomoni ya Gabi akufelaki, akufela ndeko na ye, mais na matanga yango ya Gabi bamomemele bainformation eye ekiti. Bakomomemele te, nene na ememeli ye oyo banene po nini? Oyebi te, eza nene te, ibutu te, ibutu akufelaka mama oloba moto amemeli ya Gabi information, c'était nene, nene botai bakoma nene po ani? Boyebi te, eza nene mpona eza nene te. Yango azoba ya Gabi, omoni nene, nene va profiter juste na kombo nene, moto afuli ya Gabi. Biso toyebi nene te, moi je connais pas nene. Nayebi nene mpo na ye Gabi, so nayeki ya Gabi te, nga nayebi nene te. Nakokende nene wa ibudu te, ibudu akufeli bilobela, mais moto ayelaki ya Gabi information, ya Gabi aza consciente place azali, c'est nene. Je parle oyo eza vrai, ye moko ya Gabi aza consciente, ayebi yango keze nene. Nene moto ayelaki information wana. Siko boyebi parce que ibudu akufeli koloba ya Ya Gabi, ce que moi j'ai remarqué, Nene azobénéficie na succès ya Gabi, ya Gabi sans le savoir. Nayebi ti bino kozala nabo, bazalaka ya na leki poko, tata moko moko. Nani ya Nene? Aza mama leki ya Gabriel. Mama leki ya Gabriel. Nene leki ya ma bango, mais saka motema mabe. Wo mwana osele boye ndenge asaleli ono motema mabe. Mais c'est que na contexte que mta lobena ya Gabi. Omoni ngani avandi boye, boye vérité. Baennemi ya ndeko na nga baza baennemi na nga. Olingi ndeko na nga te, olingi mpe nga mpe te. Et surtout to tona malika wana lio eza makila seke olingi nga te, olingi nga mpe te. Ya Gabi, excuse, ya Gabi na bandeko ya famille bota bafere butu moi, bandeko ya famille bota baye matanga, baye ota nene na relation nini? Allez-y comprendre, allez-y comprendre. Nene aza profiteur, azoprofite mpe ya Gabi, azoprofite na succès ya Gabi. Lelo akomi lelo monde entier, mokili eyebi ye, abali mpona ye Gabi. Nene qui connaît Nene, mama Gabriel nde bafingaka ya Gabi, bafingaka ya Gabi, mais baye na matanga olie. Matanga eza ya Gabi, matanga eza ya Nene te, eza ya Gabi oyo akufeli ndeko na ye si ya Gabi. Ne bango baye na matanga, bapesa ya Gabi mbote te, bapesa Nene mbote. Allez-y comprendre. Bafinga na ya Gabi, oza na raison, bato na raison mpenza. Allez-y comprendre. Les gens doivent comprendre que Nene, c'est de nango banayebi nini nakoloba te. C'est une fille méchante. Oza vrai envers ya Gabi te, oza mwana mabe. Papa, ngai nde naza bona bato oyebi Nene grâce ya Gabi. Da binema ya Gabi fo binema Nene, binema Nene fo binema ya Gabi. Toyebi Nene grâce ya Nene. Asali combien d'année mpe eso babima YouTube? Eyebi Nene mpo na ye Gabi. Ndeko na ngai, ngai ndeko ye Gabi, banda bato ya Belgique banda ofinga Gabriel, Nene esa ya telelanga jour omoi Nene na émission aye boye. Depuis bato ya Gabriel banda ofinga, bato ya Belgique banda ofinga Gabriel, ongo mpe Nene aya. Aya te. Donc présence na bango kuna eza neti hypocrisie. Ya Gabi abi azwili mbongo na bato, babaki ke azwa mbongo te. Bellevue, c'est une fille très intelligente. C'est que moi j'ai compris chez Bellevue, Bellevue aza fille moko aza mayele mingi. Bellevue ayebi comment kojouer na bato wana tout. Omoni Bellevue, c'est que naza grand, plutôt naza petite, bawana baza bavaleur. Comment nakojouer na bavaleur? Nakojouer na bavaleur na ba 1 dollar, 2 dollar. Okomani Bellevue ojouer na bango, comment bose retire bino tout? Mais ye atindi cotisation na ye. Et puis ya Gabi sans esprit azwi, ah. Ya Gabi sans esprit, ya Gabi directement personnellement bana problème na Bellevue te. Mais oyo obimi na kati ya groupe, il faut nayeba, fo oyebisanga mpo nazwa mbongo na yo. Babi na ye te, azalaki lokuta, azalaki o oyo obimi na kati ya groupe, fo nayeba te obimeli nini. Il faut nayeba pourquoi obimaki. Mama, tala boye, tala boye, tala boye. Il faut nayeba. Ngai nayeba eloko obimeli te mbala moko, esimba te. Talisanga pembe ya cause obimeli. Esimba te, osimba te, osimba te. Personnel. Osimba te. Bon, ngai nazoloba kaka ke moto atikala éternellement ya mokili aza te. Lokola bango nyonso bakufa, sala mpe bato baboyi otika Gabi mbongo, bakufa bonka. Te, batie mbongo ya Gabi, aboyi na ye nde kozwa. Azwale mpe te, bakufa na bango. Yo soutenir eloko yango. Mais biso toza. Mais déjà par la base bamatanga mpe eza place ya toyebana, koyeba ke après awa toke wapi. So nde peut-être Nana atie na se, ayambi bandeko nio bafinga ya Gabi na télévision mo te. Problème eza yango mpe te, Dorcas. Te. Yo boya yango te. Ayambi bapo baza bapire na matanga ya fleur. Tokutana bango kuna ya cinquantenaire. Nene ya bandeko famille libota bango wana. Fo bapesa position, fo basola te nde bamaka ya Gabi respect, bamaka ti yango mpe yango mpe Nene. Ok, on a raison. Apui oyeba nga kutu, soki oyelinga, soki ofingi no nga, nga mo mpe na monoko ofinga. Ntongo question asuka déjà lelo, tolobi eloni, tolobi obosani oloba. Nalobi na nyonso, nalobi na Gabi nakabwana Nene. Yo besi omakalika wana esinga famille bakabona bongo te, bandeko bakabona bongo te. Te, mpo moto toza bandeko, tokutani na famille, tosololi, tolie, mais na niveau ya télévision kobénéficie na succès na te. Luka succès na yo moko, c'est tout. Badédicace non. Merci à merci d'abord na yo Décarré Bashia. Merci na Sila Bisalu, l'impératrice, mwasi oyo nalingaka mingi, Sila Bisalu. Merci na Bagaulois, Bagladiateur, batutu balingaka nga, nga mpe nalingaka bino mingi. Tosabonner massivement na Vérité News Officielle de Décarré Machia. Baetu balingaka Bolokoko, Bolokoko alingaka bino. Et merci ya Junior Mwana Afrika. Yango wana tosabonner mpe kuna na Mwana Afrika po postelenga na lemba koposte mwa chaîne wana Mwana Afrika. Pourquoi on vous aime tellement, nalingi bino ya trop. Tokutani nga na bino. Voilà, c'était là Dorcas Bolokoko, Gauloise à vie, à Bakou, pour la vie aussi, l'ami Bengaka. Je vous dis un grand merci. Si vous avez aimé cette émission, dis un grand merci à Junior, un Angela Junior à biso, et à Bandel par rapport, un grand merci pour avoir là assisté biso lelo, à ça aider biso, penza na bamato, ça devient un grand, grand, grand merci, un grand merci à tout le monde, biso. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez vos commentaires, ça nous fera énormément plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bon, ce programme sur les antennes de Vérité News officielle. Au revoir.